Yes. It is with my esteemed and great pleasure that I bring to the stage the Nigerian ambassador to Atlanta. Yes. Yes. Ladies and gentlemen, to present the award for Best Central Artist, please put your hands together for Ambassador Dr. Amina Smiler. Goes to Enos B from Congo. Congo in the house. Oh, Congo is getting big shout out. Cameroon is in the house too. This is my first time to win an award on a stage that everything is happening in English. So I'm going to try to do like everybody. Big shout out to my big brother Panto Rankin over here. Another thing, this is heavy, bro. Hold it for me. I thank God Whiskey didn't take this one. So I'm gonna thank all the fans around the world. This is my first time to be in America. Yesterday, we was on tour. No, wait, don't clap. Wait. I was saying it's my first time on tour in America. And yesterday was our last show in ATL. And look at where I'm at. I'm winning an award in Atlanta, people. Make some noise. Thank you for the headies. Thank you to my brothers here. This is my big brother, my manager. This is my whole family from Cameroon to Chad to Ivory Coast. Congo in the house. Big shout out to all the Francophone artists. I wish we saw the list because I just won an award, but I didn't see the list. But I'm really happy for myself. Thank God. Have a blessed night, my people. You're welcome. Bonjour la famille, bonjour à tout le monde. Bato bazako talangai, en tout cas merci. Natao bozako zo pona ko talangai, pona ko yokanga, pona ko landa ba analyse on azo sala na mini choyo. Titre déjà botangi yango bien, botangi yango penda kitoko na zo ya ko développer yango. Ezaba makambu ya Enos B, ba exploit ya Enos B, ba valeur ya Enos B, côté organisationnel, côté ba défi o azako traverser. Ba vision oyaza nango ba contrat oya respectaka bato baza kolobela Enos B di bien ou di mal, il faut ba griffe bazala na ko sepela parce que baza ko sala partie ya promotion pe ya marketing ya artiste munene. Ba stade Enos B ya beta yango, Enos B aza musicien le plus sollicité na mini choyo, ba fitri ngo a beti na ane oyo nanu musicien ta moko te na Kongo sala yango. Aza abeti ba concert ya VIP. Donc na kilelo toza na musique nzembu na ye oyo ya morte ya nini ya muselu ezobeta deja na trace urbaine. Alors makamba koloba eza ebele loko na kosenga na bino kaka bo partager video, bo like ba video, bo commenter ce commentaire eza. En tout cas, on na pesi bino na bambote de partout esika boza bande konanga surtout Joel Ndelo. Griffe ya solo, griffe VIP, toza na Jasmine Mbosei, ba griffe ya VIP ya mbango wana, o penda bazalaka wana ba Valerie Pratt, Joel Ndundu na niveau ya Scandinavi kuna, beno tu en tout cas a grosso modo bozala na Afrique, na Asie, Océanie, Canada, tina ba États-Unis, beno tu en tout cas na pesi bino mbote ya tro. Le problème c'est quoi na media na biso ya Congo? Ba problème oza koleka na Congo. Bo moni ndenge batu bazako sasa Enos B. Batu ebele bazako bakomi kokota ti na vie privée ya Enos B. Lelo rebo azana probleme makasi
puisque ba komi ko finga ye mais dossier wana na zoya nango na na sije mususu. Donc inosbi oyu savoir faire na ye ki génie na ye eza ko déranger batu ebele tolinga tolinga te wana nde ba vérité. Musicien oyo azana organisation koleka inosbi na Congo na yebite soki azali puisque travail oyo inosbi asalaka asalaka ngo ye mokote ya asalaka ngo a communion avec bandeko na ye côté management batu nyoso ba yebi deja tozalaka na grand na ye kombone kiminga mukiawa tozana côté nani côté ba archive côté ba image tozana Achille Balume côté ba beat tozana Jizo presse muta management na boss na kombe ye tozapena ndekone Eric kuna za kaka na kati ya makambo donc bo moni entourage ya Inosbi côté organisation na ye ata mutu moko te na Congo asala makambo boye azala entouré na bande coupe bango yus baza ko évoluer na ndenge moko to moni lelo Inosbi aza egoiste ete ti aeko abendi ndekone ya mukolo ndekone ya yaya oya bete la ke ba hit Jizo ba yemba ne fit ba abimise na miso ba grand liste grand musicien grand artiste fasoza ko yemba nanu mutu yemba bote na Congo on dirait reggae on dirait dancehall aza ko mixer makamu nyoso na nzembo na bango ya muselu wana eza organisation côté organisationnel ya Inosbi a travaillé mon côté aza toujours na batu oyo baebi musala soki botali ndeko na bango oya mukolo prince musala o aza ko sala po Inosbi abi makalibanda c'est il faut oza la génie na donc ko zala penza musicien o aza basé na Congo asala ba makambu ba exploit oyo Inosbi asali lelo a beta déjà ba tourner na niveau ba Scandinavie a beta ba tourner na Europe avant corona a beta déjà na France a beta na Belgique a beta na Suisse a beta na Espagne avant corona après corona beti tourner c'est américaine na Afrique to lobate parce que biso tout ozalaka na Afrique to yebi makambu za koleka wana sika mutu lokola Inosbi pourquoi pas ba lobelaye pourquoi pas ba critiquer ye pourquoi pas azala pe na ba jaloux pourquoi pe ba adversaire ba bata na ba kolinga babi mapona ko meka beka pona ko zwa pe nini mu pepe pona ko zwa pe nini moi éclairage image à partir à combo ya Inosbi eza normal ba défi oyo Inosbi azako relever na musique na biso musique na biso ezalaki déjà monotonie depuis to yebi ezaka ka rumba na seven rumba seven rumba seven eloko ya sika pena na musique na biso ezalaki te avant soki ba independence ti ino avant arriver à Inosbi tozalaka ka bana batya ba rumba tozalaki na seven na rumba mais Inosbi aye koye ayaki na biya ya te ayaki neti parvenite azalaki musicien oyo ayebi ke soki aye alingite ko sala monotonie ko sala makambu ba vie basalaka alingaki asala likambu ya sika ifalaka meme la biso musique ya sika ezalaki ce n'est pas facile ko bimisa nini style a imposer ngo pe na public na monde sa ko zala kutu na producteur mais a imposer ngo pe esimbi etikali ce n'est pas donné à tout le monde. Les lots aux oyoka Afro Congo, ba musicien nyoso ba komi ko beta yango. Nani muta ko échapper na Afro Congo puisque ki lelo monde ya lelo ezotambula na Afro beat. Afro beat sika na niveau ya Congo toza na Afro Congo. Oya ko beta Afro Congo te akotika la sima. Eza ba musicien tout basi ba yebi likambwana. Yango bozomona ba kosala ndi baza ko critiquer ye baza ko landa ye. Musicien nyoso na Congo. Musicien nyoso na Congo na mutu naza deja na Afro beat. Azana Afro Congo na mutu na ye asala alingate asala te akobimisa un jour Afro Congo bokolinga boko ndima likambo lelo bokoboya yango me realite yango wana boyoki bomona ki kutu fali abimisa ki musicien moko boye na label na ye abeti Afro Congo lelo tozo mona gaz ma wetu abeti Afro Congo mutu nyoso akomi ko beta Afro Congo lobino mundi bupe abeta Afro Congo na ki lelo toko mata toko kita Inosbi azako chapoter na musique ya Congo. Inosbi azako mema drapeau ya Congo na ba niveau moko ya likolo makasi. Il faut ko pesa ka payer ba éloge na ye. Côté ba contrat. So totali esika nyoso Inosbi asalaka. Atikala jamais ko soanisa. Ba ko bana ni ba producteur pona ndongo.
Cette musique, c'est un musicien qui respecte le contrat. Azalaka toujours wana so bo bengisiye bo sololi as bo sololi na prince ake kobeta musique. Azalaka mutu moko te ya lelo bo lobby bo nazo te soki makambo ezali akotele make kobeta. Bien kaza koyoka ngenga nini makokele kobeta musique puisque ye aza mutu ya ba organisation aza pe na discipline, un musicien très discipliné. Inosbi lelo boza komona ye boza ko attaquer ye mais lobi boko pesa nga rezo boko pesa kutu ye moko rezo na makambo azo sala na musique ya lelo batu oyo baza ko lobela inosbi bien to mal eloba vie na biso baba vie na biso ya wenge baloba deja bo oling bo lobela biso na bien to mal boko lobela toujours biso lelo ba oyo nyoso ba lobela ka fali jamais bakutika la jamais bakutika la kolobela inosbi bien na yebisaka ba griff batu wana nyoso ezala ba ken ba mbutalikasu ba franks te bango nyoso wana na ba petit petit ba bimi bimba zoli ya sima ya ba ya ba ya kamera bango tu baza wana pona ko kritike inosbi pona ngai na zolo ba toujou ba waru bo kritike inosbi bo kritike yete ba griff ya solo baza na esengo puisque boza ko sala parti ya publicité ya Inosbi boza ko sala partie ya marketing ya Inosbi ere boza ko lobaza bonte azaboy azaboy ezana batu bazo ke ne ko vérifier ba ima ba fait de temps en temps à 90% bazo mona ke bozo kosa jamais botika la ko loba vérité le loto zo mona ba waro ebelé bango moko bazo loba ke na kutu pechuana atikala jamais ko manquer batu respect bangomo ko parce que ezana ba emission ba komi ko landango lelo ba komi ko tala yango bangomo ko ba komi ko lobake atikala jamais ko manquer respect mais azala kande train azala ka farouche na ba réalité azala ka pena très véridique yango ba congolais ba linga ka vérité te ba linga ka muta ko pakola bango mafuta eloko sika batu ino sibia ko kakate ko pakola batu mafuta batu ba komi ko inaye pona ba vérité na ye. Sinon, Inosbi azada le bon, azo sa la musique na ye bien. Musicien oyu, azak abeti penda koleka Inosbi na ane oyu. Bolo baka toujours ba génération, ye aouti na marque na ye, aouti de nil par, aza penda li yebo ya solo. Abeti lelo ane oyu abeta ki na Tchad. Abeti ba Burkina Faso, abeti ba Togo, akeso ki ba Guinée. Wana Inosbi kaka ubumbuza kubuza kuchola. Miziki ya mikolo, bota la ba konseri na ye, bota la konsepsyo ba konseri ya Inosbi. Sede wow. Konseri meme ata soki eza VIP te, ezo bima na dimasyo ya VIP. Maka mnyoso Inosbi aza kusala, azo sala ngo, antuka na nini, na dimasyo moko ya likolo. Aza ko bimisa ba kalite, oyo pendato zeko kana te, Inosbi aza ko bimisa ngo na ba spektakle na ye. C'est ça un musicien. Azako memela biso chaque fois ba makambu ya sika. Ba surprise na makambu tu azako sala. Soki matina podium likambu ya sika ko bimela wana. Makambu yo azako sala. Bota la façon azako binela, azako yembela, azako betela ba concert na ye. Conception ya sika. Makambu ko memaka batu 1000 et sila eza makambu ya kala. Bota la ba américain na ba beta la concert. Ba kende ke soki 4 personnes ko sere pe ke eleki na ngo bien. Sika makambu wana nde Inosbi azo mema na musique ya Congo. Boki ata 3 personnes mais makambu ko sala kuna eleki makambu ya 20 personnes. C'est ça la bonne musique. C'est ça la qualité artistique ya musicien na biso Tigre otoza ko benga autre temps bébé tation. Abeti ba fit na ba Guinéen soki mibale. Abeti na Camerounais tenor abeti na hero batu nyoso ba hero abeti na eba fit abeti pe na Cabri Mort na Ivoirien moko boy et puis ayeko beta isusu na nani na Brice au melody soki si fit na ane moko et puis bolo boba na koloba ke ya za boy na boy bo pesa ye respect ya poa na ye mutu oyo aza ko konza pe musique ya lelo eza Inosbi azo konza ngo na ndenge ya barumba na binote azo konza ngo na ndenge ya ba seven kutu kote seven na era ya beta ka nzembu lokola mortel 6 mutatika la kubeta seven ya bongo te parce que nzembu na ye ba seven na ye ba generique na ye eza ba nzembu educative bota la yope educative boke na ozo beta mabe ba nzembu moko educative ba nzembu ba motivation ba nzembu lokola meme ba holandi ba nzembu boyoki ba chant
Foko pesa ka mutu na mutu valeri na ye. Bozo yoka ba pua, ba blurderi ya miziki ya inosibi. Banzembu o inosibi ya zako bimisa. Eza ba hit. Banzembu nyoso inosibi ya zako bimisa. Eko tika la, eza neti vin. Mingi ezo kola, mingi ezo koma elengi. Boyo kana nzembu ozo beta mabe, ezo beta, depuso yba 2014. Ezo kende 10 ans. Meza elengi kaka. Yoka boyo kana nzembu, boyo ka text, boyo ka pe ba son. Ya miziki wana on dirait bima ki lelo na studio ki lelo pendant que za na so ki plus de, za deja na ba 10 ans mais ar za ba every inospira za ko présenter biso makambu za ko bimisko présenter biso bi présenter la te so ki ayena nzembu boko yo ka nzembu e kozala na qualité moko différent na qualité na nzembu bima ki avant ba kal c'est ça un musicien. Il ne faut pas amener la cabine sur la monotonie. Chaque fois monotonie, tu comme ko lemba. Oyo musique est comme ko bête après 3 semaines et l'équipe a court tes joies. Mais inosbi ezaba longue vie. Banzembo inosbi ezaba hit, ezaba banzembo etikalaka. 20 ndenge naza ko benga toujours 20. Ya qualité supérieure. Ba vert ba italien. Oyo soki ba tiango pena na ba restaurant ya cher. Vert moko eza déjà na kilo ya plus de $100. Vert kaka ya pamba. Vert demi vert, $100. De ba kilo ya banzembo ya inosbi. Kote ba concert na sina na biso deja ba azamu tozo beta ba concert na dimension ya VIP. Botala ba concert abeta concert na Congo, abetele ba président, akena ba Guinée, azobete la ba président, akena ba Togo abeti spectacle VIP ya ba ministre. Botala kaka ba we ba lobaka musique ya bana mike ezalaka nde soni zo salabino musique ya bana mike nde ba musique ba bayembaka mbetu bo bloquer mbetu pesanga oyo un coup wana musique ya bana mike mais musique ya mikolo ozoyemba oluka kama kamwele lo ekome komeli yo supporte ozobeta mabe yo pe ba pesa yo nzembo ya mikolo ozoka nzembo za éducatif nzembo l'équipe prédication ba passer na bino wana ba nzembo l'équipe ba prophétie nzembo ba nzembo ya inosbi ezana kilo ya ba évangile et l'équipe ba évangélisation ba tu basalaka nzembo ya inosbi soki to longoli penza casque ba masque ba ventire wana tu bandiko ka ba nzembo ya inosbi et sanité ezati les seuls jeunes leaders jeunes congolais ou abeti tournée américaine azana studio na ina na Congo na ndako ezati ya biluka luka ya bisenga senga ya ye et puis azako se produire ye moko penzembo o azako produire na niveau ya Congo ezole ka banzembo batu bazako se produire libanda na ba producteur ya libanda ezako leka yango azui trophée na ye liboso ba Wizkid azui trophée ye pe azui trophée nani oyu ya Tanzanie Diamond azui pe trophée donc ba grand gros azui trophée ndé il faut ba ke ne ko représenter ba trophée na bango na Wimbledon en Angleterre malheureusement échangé pona liwa ya reine Angleterre je pense que date musse ko zoama po ba ke ne ko sala ba événement ba ke ne ko présenter ba trophée na bango parce que baza ba vrai leader charismatique ba vrai champion ya Afrique oh mami ba vérité yango wana na kilelo sika muselu. Et comme il y a déjà une trace urbaine, il y a déjà une trace urbaine. Muselu y a une trace urbaine. Donc, il y a un zembo qui est en train de se faire. Il y a un zembo qui est en train de se faire. Il y a un zembo qui est en train de se faire. Il y a une correction qui est en train de se corriger. Il y a un zembo qui est en train de se zembo qui est en train de se faire. Mzembu na bango na dimension na dimension mususu ya ki Afro Congo boyo ka ba rythme boyo ka ba animation boyo ka yebeteli boyo ka eyembeli et puis botala pe clip et puis clip yango salele yango wapi bato baza ba figurant na clip clip yango za ba genité ba geni wabina binaka na balabala partout te oza ba basketteur basi ba Argentine basi ba Argentine nde bazana kati basi ba modele ba ya Argentine nde bazana kati ba basketteur ya kilo nde bazana kati oza makambo ba genite en tout cas inosbi na makambo za ko sala pona Congo pona musique ya Congo obongi na lokumu obongi na respect oza na place na yo deja na musique ya Congo oza roi ya Afro Congo mutu nyosa ko yana makambo ya ki Afro Congo Aza prince na aza ba petit ba prince aza na niveau ya banani oyo ya Lizarbo aza na niveau ya Lizarbo puisque yo za roi ya makambu na yo o créer
style na yo o créer musique na yo pe o imposer yango na musique ya Congo et puis eza ko simba etelemi ezo fanda. En tout cas wana nde nazalaki nango pona lelo inosbi aza ko démystifier ba makambu oyo boze ko mona mystique aza ko changer donner à musique na biso ya Congo aza ko lakisa batu ke makambu boze ko lobela bino eza yango te makambu ya solo yango yo musique boze ko pesa bino eza makambu ya mbetu mais musique toza ko pesa bino eza musique musique ya motivation musique ya éducation musique moko boye ya musique ya bien musique ya bien musique eza pure c'est ça de la musique yango wana musique yango wana toke ne musika te musique yango wana makambo ino subi azola kisabiso azomemela biso yango ne musique totika ba divagation musique yango wana na osuke la wana opesa bino tu bambote en tout cas merci pe na bino batu bolandinga tina suka en tout cas je suis très content je suis pe fier pe flatter li susu komona ete nazana bato baza ko pesa nga confiance bazola nga tina suka boyoki message boyoki analyse nanga organique pe analyse na zo benga de temps à temps bio soki bo sepel nanga en tout cas boko like kaka ba video bo commenter bo continuer toujours ko s'abonner na chaîne oyo eza place ya ba vérité. Quant à moi, je vous dis à la prochaine et bye.